Ya mibale, ayebisi nga, alobi: soki nalobi osenga te, kosenga mpe te. So nalobi senga, osengi. Non, nazalaki déjà na ba 11 ans à l'époque. 11 ans nayambi Yesu, c'était 11 ans, oui. 91, j'avais déjà 11 ans. Et puis na 97, nazalaki déjà na ba 18, 17. Nayebi nakende mosala kisoda. C'est comme ça nakei, naye kozonga na fin 98. Wana tozalaki époque ya musée. Mama na ngai nde aye kointerpeller nga, ayebisi nga: mosala kisoda oki osala, oza kaka na nsima ya bato, oza kaka soda molongo, ezala mie ozongela makambo na Nzambe. Parce que moi déjà nalingi makambo ya Nzambe makasi makasi ya makasi. Et c'est comme ça que naye kokutana un de mes amis, tokolaki na ye mpe tozalaki na ye. Aujourd'hui, lui aussi, c'est un serviteur de Dieu, l'évangéliste Michel Kimbukusu. Et nga nautaki heure natiki mosaki soda, nazongeli musique ya mokili, nakomaki obeta musique ya mokili parce que je chante. Natuni kaka: osambela wapi? Ayebisi nga: no, église moko ebandi kaka sikawa. Natuni: bosambela journée na journée? Ayebisi nga: tosambelaka mardi, jeudi na dimanche na pokwa. Alors le lendemain ya jeudi, nga nayebisi ya ozwa nga de tomai jeudi. Sikoyo le lendemain ya jeudi wana, biso fai tobeta concert moko na Mouvement. Tanga mpe na école Sion, donc baza kobenga nga insolvable, c'est-à-dire quelqu'un qui ne change pas d'uniforme et des habits, azalaka mpe na difficulté minerval. Pourquoi? Parce que naza passé moment moko difficile, vu que papa pa akufaki, maman na biso akomi veuve, elle n'était qu'une vendeuse ya fufu. De formation. La vie chrétienne est une vie où tu dois apprendre, il faut apprendre pourquoi tu es appelé. Et puis pour nini okomi mwana Nzambe. Eza biloko mosusu, il faut se sacrifier nango. Des fois peut-être vouloir na yo ezolinga te, mais lokola eloko moko boye na kati no ezosenga yo osala yango, tu dois le faire. Si, si. Bozali ebele bokotala émission de partout, napesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chez Biso TV, boye malamu na émission na bino Réponse à nos questions, ya ndeko na bino. Napesi moyini na nga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini na nga bonsoir. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Mbote, la grande famille internaute, bienvenue dans votre émission Réponse à nos questions de votre frère Brad Bumba. Le mathématique de la presse est sur votre chaîne. C'est ça la chaîne. C'est ce qu'on attendait. Chez Biso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chaîne oyo ekokani na bino. Déjà, tokomi presque na 90% ya finissage ya plateau na biso. Merci na ba oyo nyonso bayedaki biso. Merci mpe na oyo bayedaki biso te, mais bolandaka biso, bolingaka ete tozala place ya be tolonga na bazamba. Yango oyo déjà, tokoke malembe, tozosisa déjà plateau na biso. Merci à toute l'équipe de Chez Biso Télévision. Merci na effort nyonso. Bato nyonso bayedaki biso, mama Minata Nongala Bile, bato nyonso bolingaka biso, boyedaka biso, na bango bayedaka biso te, topesi bino mbote. Aujourd'hui déjà, on est presque à la fin ya finissage ya plateau na biso Chez Biso Télévision. Tozwi déjà ndako yango oyo. Déjà lobi ntango bomona deuxième émission, bomona déjà ezala na elamba mosusu. Honneur tozwi lelo ya oyamba moto ya liboso na chaîne na biso, na plateau na biso ya Chez Biso Télévision, c'est l'homme de Dieu, le pasteur Richard, à qui on va parler de sa vie, hein, son parcours, 30 ans de ministère, 30 ans. Et moi, dans la nini, baba na 30 ans, so botali elongi, boza ba fumolaka bomona. On aza na 25 ans, mais 30 ans ya ministère. Merci beaucoup à Henri Ndongala ya Nzambe, merci na code école mondiale. Code Mboka ya William Mushini, merci à toi. Merci na ya Charlie, hein. Ya Charlie Ndongala, merci à toi. Voilà, je suis avec un homme de l'homme de Dieu, à qui on va parler de lui, de sa vie. D'abord, mon nom, moi, c'est 30 ans de ministère. La personne beauté, papa. Bonjour papa. Bonne santé. Ngolo Nzambe. Bonne, 30 ans de ministère. Mon inga leka, on est âge, mon et là, comme 30 ans. Vraiment. Voilà, on va parler de vous. C'est la première fois que nous conversons sur notre chaîne, sur cette télévision, et surtout dans la plateau de la mission Réponse à nos questions. Avant de commencer, on va nous la prière, on va la présence à vous, parce qu'on va parler plus de vous. Merci beaucoup. Nous pouvons prier. Seigneur notre Dieu de grâce, Nous te bénissons, nous te glorifions, toi qui nous as donné encore cette opportunité de se rencontrer encore une fois de plus avec mes bien-aimés pour parler, éternel, de ce que toi tu as fait dans ma vie et de ce que tu continues de faire. Je te rends grâce, Père, car cette émission va débuter avec toi et ça va finir avec toi. Nous prions, ô Dieu, que tout celui qui va suivre cette émission, qu'il soit édifié, que le Saint-Esprit communique sa pensée au travers de nous, et éternel, et que cette chaîne soit encore une fois de plus bénie et soit encore une chaîne, ô Dieu, la plus suivie. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Pasteur Richard. Ouais. C'est beaucoup. C'est une grâce. Qu'est-ce qui s'est passé durant vos parcours? Ndenge okotaka na ministère, souffrance nini okute, makambo nini okute na? Merci beaucoup. En fait, je dis d'abord merci à Dieu. L'appel au ministère et baluka yango na retraite te. L'appel au ministère mpe batangela yango te. L'appel au ministère, c'est Dieu qui le donne. Ezalaka mpe pensée, souhait ya motu te ke ngai na okóma mama pasteur. Des fois ezalaka omona moto alobi na vie na ozala tel, na ozala tel. Peut-être quand on est encore né païen et tout, ozo rêver ba vie et tout, mais Dieu, par sa souveraineté, par sa préscience, esi adésignaki yo, comme il a dit à Jérémie: «Avant même que tu sois né, je t'avais déjà choisi et je t'avais déjà établi prophète.» Ça veut dire que c'est comme ça que plus ozo grandir na makambo ya Nzambe, plus badécouverte mosusu au niveau ya bapère spirituel et bazo découvrir eloko moko na kati na yo, et puis l'appel commence à s'exprimer. Et c'est comme ça que et un jour je suis devenu un pasteur. Ozalaka mpe mpo nalingi mingi na lingala. Komela vraiment masanga trop na vie, je dirais namela vraiment te, sauf que na meka, je peux dire ça comme ça. E wana na okola, papa na biso atindeli nga nakende kosalela ye service moko. Alors place falaki nakende kotika eloko wana, nakomaki te. Nayaki na bar moko à l'époque na côté ya Livulu, bato bayebi, bano benga yango bar Kinal. Ezalaki hotel bar, bachel bazalaki wana. Nga sikoyo nayaki, nazalaki un peu mwa mwana moke e bandeko wana bazala komela na bamibali, tobenga bango à l'époque c'était ba grande sœur. Nayeba ye bango te, mais bango basepelaki na nga: «Ah, jeune aza kitoko, aza bien, yaka na ye.» Navandi e nabandi omela na bango. En fait bazali d'abord kotinda nga: «Somba Thomson, osombi bo mpona komela.» Et puis namelaki, naye kos'enivrer au fait. Et puis après wana naye kolangwa, nazongi ndako, papa abetaki. Et puis na bacamarade une... Non, s'il faut parler ozwa bachel, nazwa bango te, bazali dia bagrande sœur, nga azalaki mwana moke, petit na bango mo basepeli na ye ya bien et tout, c'était ça. Et puis oui, moi, ma famille déjà, c'est une famille chrétienne. Ma maman c'était une servante dans l'église protestante et mes grands frères chantaient déjà la chorale et moi aussi j'étais déjà dans l'église, je chantais à la chorale, encore trop petit. Tozalaki na encadré na biso, tobenge frère Nakwe. Aujourd'hui je crois comment entre capitaine ou major, et c'est lui qui nous encadrait à l'église à l'époque, c'est le pasteur Koutangila là, trop petit vraiment. Non, famille nyonso makambo bongo ekozanga te, mais du moins biso grâce tozwi, papa na biso azalaki ne catholique, mais biso nyonso kobanda mama ti tozali na baéglise protestante. Et puis na kokola nga na kozwa ma conscience ya makambo ya Nzambe, nazwa yango j'avais déjà, je peux dire, 9 ans. Nateyamaki pa ya frère na nga moko qui est aujourd'hui l'évangéliste, le frère Toto. C'était en 91. Tozalaki na camarade mo lelo oyo paza Sango Patrick e ayaki koteya biso. Ezalaki na vacances e ateyi biso maloba na Nzambe, ayebisi biso comment est-ce que Christ va venir. 9 ans, et c'est comme ça que nayaki kondima Yesu. Nayebisi ye: moi, j'accepte Christ. Et puis nabandi okende église La Trinité. Na début ya église La Trinité, tobandi makambo ya Nzambe, papa papa, jusque na 97. 97 déjà nakomaki na ba 16 ans, si je ne m'abuse pas, 97, 16 ans ou 15 ans comme ça. Nayaki kotika mosala ya Nzambe. En fait, natikaki kosambela suite à une réalité: papa na biso akufaki. Bon, natiki na 97 te, nayaki kotika na 98. Papa na biso akufaki, alors babotolaki biso ba biens nyonso. Alors ngai nazwaki likanisi ya kovenger famille papa na biso. Naobi na osambela lisu te, nayaki mosala kisoda. Voilà, donc faut vraiment naboma mpo na se satisfaire. Au fait, non, nazalaki déjà na ba 11 ans à l'époque. 11 ans nayambi Yesu. Oh, c'était 11 ans, oui, 91, j'avais déjà 11 ans. Et puis na 97, nazalaki déjà na ba 18, 17. Nayebi nakende mosala kisoda. C'est comme ça nakei, naye kozonga na fin 98. Wana tozalaki époque ya musée. Mama na ngai nde aye kointerpeller nga, ayebisi nga: mosala kisoda oki osala, ozango kaka na nsima ya bato, oza kaka soda molongo, ezala mieux ozongela makambo ya Nzambe. Parce que moi déjà nalingi makambo ya Nzambe makasi makasi ya makasi. Et c'est comme ça que naye kokutana un de mes amis, tokolaki na ye mpe tozalaki na ye. Aujourd'hui, lui aussi, c'est un serviteur de Dieu, l'évangéliste Michel Kimbukusu. Et nga nautaki yango, natiki mosaki soda, nazongeli musique ya mokili, nakomaki kobeta musique ya mokili parce que je chante et nazali mpe opesa bachorégraphie et tout. Naye kozwa tout ça. Et donc mingimingi ezali na bamusique ya baKofi, baWera, baWemba et tout. Et puis bon, c'est comme ça que nautaki répétition ya musique ya mokili, naozonga, c'était vers 19 heures. Nakomi na ndako, nasokoli, nabimi na coin, je me suis rencontré na moninga na nga wana. Alors comme ye akomaki kosambela, natumboli ye, nayebisi ye: mais Kim, yo tozali na concert ya Dakumuda, mais yo ozalaki te. Yayebisi nga ya benga akota esu babiloko wana te. Nga nayebisi ye: ah, biso tu tosambelaka, tobanda osambela eloni nango oyo yo oliaka mbongo ya Dakumuda te, parce que c'est le petit frère de Dakumuda. E ayebisi nga bi: Richard, oyebi Bible elobi: maudit celui qui se confie à l'homme, béni celui qui se confie à l'Éternel. Alors, cette phrase, wana, ce verset biblique de ce que mon frère avait dit, et ils ont une interpellation, c'est comme si le Seigneur m'a parlé directement. Na se rappeler que nazala mwana Nzambe, vie na olingana entreprendre eza yanga te. Natuni ka osambela wapi? Et ayebisi nga no église mo ebandika sikawa. Natuni: bosambela journée na journée? Ayebisi nga: tosambelaka mardi, jeudi na dimanche na pokwa. Alors le lendemain ya jeudi, nga nayebisi ya ozwa nga de tomai jeudi. Sikoyo le lendemain ya jeudi wana, biso fai tobeta concert mo na Mouvova. Donc nga nazalaki chanteur, maître chorégraphe, animateur na bacollègue na biso tozali na bango, baVigue Vague, baJean Lamy, baDidier, baFranck, baGuilin, beaucoup des amis. Nga na nayoki bongo, nasi bo lobi ya ozwanga tokende prière. Le matin à 5 heures, nalamuki, naki kozwa, naki kosenga grand frère mo ya quartier bible po apesanga kaka bible. Est-ce que bacamarade nange bamoni nga, baloba: ah, bandobenganga tutu kambongo, c'est que tomoni yo obwaka na baverset biblique. Lelo nayebi te na obeta so musique ya mokili te, nazongeli nzela na ngai ya Nzambe. Donc c'est pas ma vie. Ntango maloba wana nde c'était une interpellation mpo na nga, nde nazongeli makambo ya Nzambe. Même si babayenga, vous savez, dans la vie, il faut savoir faire le choix. Choix na nga, étant jeune, j'avais compris que nabengami vraiment te na babiloko ebele ebele ebele. Je me suis appelé à vivre avec le Seigneur, parce que moi, dès le début, il y a un prêtre, abbé Didas, azalaki Brazzavillois, azalaki responsable à l'époque na église catholique ya Elimo Santo. Atala ngai, ayebisi bamama na nga abi: mwana oyo azala Paul, il faut qu'on bien. Donc ça veut dire que même si tout ce que je pouvais faire dans la vie, oyo nyonso nalukaki, période ya mosala soda, komela masanga, une fois j'ai eu fréquenté une fille tchel, ezalaki na Jakarta, je me rappelle, na Victoire. Une fois j'ai tozalaki neti tongi tobanda okende na baniveau mo boye, je me suis ressaisi, nakenda, nafukama quelque part, na bandi olela, j'ai pleuré, oui. Après nayebisi: je ne le ferai pas. Ouais, donc na misanta mabe déjà wana. En fait, nazalaki déjà tourmenté quand même bien. Je voulais faire des choses contrairement à ce que moi, le Seigneur attendait de moi. À chaque fois, c'était ça. Ebandeli moko interpellé nga à tout moment et c'est comme ça que nazongeli makambo ya Nzambe. Je me suis donné et puis dès que nakoti na makambo ya Nzambe, le jeudi oyo nakei, le pasteur qui est mon pasteur, le pasteur Jacques qui m'a encadré, aye koyebisa nga abi yo oza mosala Nzambe, donc oza eloko osala te e Nzambe oyo koyebisa nga ke nakokende pa na biso te, il faut natikala kaka na permanence. Alors nabandi vraiment wana nde place na souffra makasi ya makasi. Donc j'ai amené une vie. Bon, omoni, la vie chrétienne est une vie de formation. La vie chrétienne est une vie où tu dois apprendre. Il faut apprendre pourquoi tu es appelé et puis mpo nini okomi mwana Nzambe. Eza na biloko mosusu il faut se sacrifier nango. Des fois, peut-être vouloir na yo ezolinga te, mais lokola eloko moko boye na kati no ezosenga yo osala yango, tu dois le faire. Alors na permanence, on a vécu une vie na bonzambe, eza bien, mais na baépreuve ya vie ezalaki facile te. Jeune garçon oyo, peut-être oza na bacamarade oyo bajeune fille mpe baolanda bino, ozoboya, okangi vie ya bonzambe. Déjà na bongo nazongi makambo ya Nzambe, nazali moto ya soni te, nazali mpe na makambo ya basi lisusu te, nazali na makambo masanga te. Donc je me donnais plus au fond na makambo ya Nzambe. Alors mon temps était plus dans la prière, c'est-à-dire je priais beaucoup, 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 au point que et temps na nga, à part makambo ya Nzambe na classe, donc je pouvais aller seulement, nakendaka classe, nazongi. Et alors na permanence, Nzambe aye kopesa nga bainstruction abi même si kozanga ezali, même si mpasi eza, nazonga mpa na biso te, nakende oluka mpe biloko ya kolia te, nasenga mpe eloko te, navandaka na permanence. Même ata naobela, nakende te. Alors nakomi na niveau moko naza même pas na elamba ya kolata. Donc le seul elamba nazalaki nango ezalaki pantalon na ngai ya uniforme, na chemise na ngai ya uniforme, na polo mo nazalaka nango ya bleu. Et tout le monde savait que na naza eloko ya kochange te, sapato nazalaki nango te, la gomme kaka. Alors nazala kotanga na Institut 4 Lemba Salongo Sud na chantier. Bato bayebi, on atanga mpe na école Sillon. Donc bazala kobenga nga insolvable, c'est-à-dire quelqu'un qui ne change pas d'uniforme et des habits, azalaka mpe na difficulté minerval. Pourquoi? Parce que nazala passé un moment difficile, vu que papa akufaki, maman na biso akomi veuve, elle n'était que une vendeuse ya fufu. Alors nalingai baétude, na souhait na ngai ezalaki nasala droit ou soit nasala communication. Nazo continue baétude na nga, na souffraki tellement mingi parce que nazalaki na eloko ya kochange te, basiliswa bilamba ebima nga mingi na nzoto. Donc omoni mpena ke po basili ya bilamba ezalaka pembe pembe pena, donc soso emeli yo makila, ekomi rouge. Eza différent na basili ya mutu, parce que bandosala nga tellement trop, esali nga bamakwanza na nzoto. Donc so navandi na bato boye, na ozala lese te. Il faut na moyen nakwanya boye te mpo bato nyonso baoremarke nakomi kaka des fois soit nazosola na yo, naogratte boye, ondre et voilà, naomisimba kaka. Mais alors naosupporte te, seulement mokusi elekaki. Jour mosusu nakoti na kati ya permanence, nazolela, bafrère bazali libanda. Nakoti, nabendi porte, nakitisi pantalon, je me suis rendu compte que edébordé. Naye okota na toilette nde naye kolongola sous-vêtement na nga nazalaki nango. Je n'avais que ça aussi, caleçon kaka moko. Nde naye kolongola yango, nameka koteta ata basili wana mpo ediminue, mais elekaki tellement ebele, je commençais à pleurer. Nazwa yango, natia yango na lidusu moko ya mur ya toilette et puis nalati kaka pantalon na ngai na uniforme. Donc nakomaki pantalon na ngai, nasokola yango kaka na 3 heures du matin. Naye natia yango libanda, ekauki. Tout au plus, plutôt tout au plus 5 heures, il faut déjà nazwa tango ezala na mai, ekauka, ekauka te, naolata yango bongo mpo fo nakende classe. Alors eye koarrive jour mosusu, tozalaki na église prière, pasteur atei, nazali na eloko ya koseme te parce que ando parler sur la semence. Alors ngai na ye ozwa lipapa na ngai nazalaki nango, naseme yango. Pasteur na ngai aleli, alobi: "Richard, eloko asali oyo, Nzambe akosalaki azanga sapatu te." Azanga eloko ya kolata te. En principe, azanga eloko mosusu ya kolata te. Azwi lipapa, il a prié pour moi. Et puis j'ai commencé à mener cette vie. Jour mosusu, tozali na service moko ya kotia na collègue na nga Mich, nani elamba kolata te. Nazali obligé ya kodefa epai na ye mpo analata. Nazali na kodefa defa na kodefa sandale. Donc nazali kokende kodefa defa elamba pa mon frère wana Mich. Nayebisi ye, ah Kim, pesa nga ata mwa pantalon to soki aza monene. Omona nalati boye edindi yo. Mais lokola ba frères na biso ozalaki ba frères moko boye soni ezalaka te. Elamba ekoka nga ekoka nga te etali nga te. D'abord soni ya mwana mwasi kutu eza te mpo makanisi ya mwasi na motu eza te. Donc ata oyo nake neti bazalaki soki toteya na bawenze bakopesa bino bafufu basangisi sangisi bandunda bangai ngai bamatembele bapondu, donc bosepelaka mpo na permanence mwa eloko olie ekoti. Et c'est comme ça que jour mosusu apesa nga ensemble ya veste moko ya borsaki ezalaki papa na bango. Nalati yango mpena boye esali nga mpena contour. Olati mpena sapato nalati yango na 16 chaussettes mpo kaka evanda nga na nzoto. Et j'ai traversé cette vie de douleur. Naotanga classe année mobimba na sapato te, donc faut nasengaka des fois oyoka collègue na bi Richard, cette fois-ci na opeso te. Donc apesi nga ensemble ya veste moko ezalaki ya bosaki ya papa na bango parce que ezalaki monene mpo azalaki moto ya monene. Nalati yango mpena boye ezingi nga, donc nabimi lokola na nakobima na nakobenga lokola robe. Mais je n'avais pas le choix, il faut tosala mosala ya Nzambe. C'est comme ça qu'on a évolué, on a évolué. Naye mpo ozwa diplôme d'état. Nsima ozwa diplôme d'état, na continue kovanda na permanence. Nazo se rappeler nazalaki na 9000 francs, nabandi cabine et plus tard 9000 francs. Et Nzambe aye kosala nga ngolu, naye kozwa mwa makoki na wandozwa, naye kobanda kofungola kosala bapelle, bacabine eye kopermettre nga nasala boulangerie. Après avoir kosala boulan cabine kaka, bacrédit kaka wana, appel kaka oye crédit kaka bien. Déjà omoni discipline ya liboso eza nous, on a choisi ya kobanga Nzambe, kovivre vraiment na kati ya sanctification. Déjà omoni moto oyo asalaka ambiance te, asalaka loyenge te, akenda mambo ya basi te, alanda loyenge ya bacamarade te. Mpo nga déjà bacamarade nango bando benga nga nakomi papa, c'est-à-dire on me disait nanuni. Donc Richard akomi lokola père asauté qui j'aime po eloko olata eza te. Lelo so nalati bo, c'est Dieu, c'est une grâce et raison pour laquelle nakotika Nzambe te, parce que moto akolula nga lelo, mais il ne sait pas comment j'ai enduré na souffrant ndenge nini mpo solo nalati sapato. Nga so oye na ndako na nga, nazangi basapato na basapato ebele, nazala na baketch ebele, nazala na bachaussure ebele. Voilà, donc au fait mpo na nga eza une manière ya koloba ke je bénis chaque jour Dieu, chaque jour. Et puis mes enfants, les gens qui me connaissent bayebi nakoki koluka komimonisa te na vie, mais une chose vraie, nalukaka nalataka te. Bon, na sens ya koloba nalakisa bato nalati, non, nalukaka nalata ne fût-ce que mpo na oloba ke j'ai passé quelque part place naza ozanga elamba. Nga naza osala modération na oteya kaka na pantalon uniforme. Yango wana nde teni na nga ya koteyela, ya koyembela, ya kosambelela, ya kolalela, ya kolamukila. Nasali cabine, Nzambe aye kosunga, n'est-ce pas? Ça un mois nakoma na 135 000 francs et puis eye komata, eye kopesanga makoki naye kosala boulangerie. Na boulangerie nakomi toujours à Lemba, na quartier Mbanza-Lemba, juste na camp Unikin. Naye kobanda boulangerie na nga. Plus tard le Seigneur aye koaider nga, naye kokóma na boulangerie, plutôt boulangerie boutique. Nzambe aye kosala nga sous grâce, naye kokóma na maison ya téléphone, donc nakoma koteka batelefone. Voilà, donc nyonso misato ezali kofonctionner, nyonso misato. Oui, je continue avec Dieu. Et puis na 97 Nzambe aye oyebisa nga natika biloko nyonso naosala, nasalelaka ye. Nayebisi ye: non, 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 oyo eza Nzambe te, oyo eza makanisi, parce que déjà nga na souffra trop vie, baréalité tokutana nango na famille. Je ne peux pas imaginer que nakoki kozala na condition Nzambe ayebisa nga. Donc oyo eza makanisi. Naza na babien na nga kaka. Cabine ezo continuer, boutique efungwami, boulangerie ezo fonctionner. Nzambe abi nasundola, donc kotika kuti c'est trop dur, nasundola. Donc nazonga mwa na pasi, voilà. Naboyi na bino, oyo eza Nzambe te, oyo eza makanisi to eza bandoki ya famille, esimba te. Déjà nga na souffrir trop na permanence awa, na niokwami, nakosupporte biloko ya bongo te. E Nzambe ando nga bino ngam na oloba no, il faut tika biloko osala wana. Nga nabengi yo na mosala na nga, oza mosala mosusu okosala te. E nalobi na banda classe, ayebisi nga no, d'ailleurs classe na yo osala yango te. Nakei nikini, so nakei, fo nabela, so na obina banda classe na obela, donc il faut nakata, nazonga. Nde na yoloba bon, navandi na nga, nakosala mosala, nasalaka mosala na ngai ya Nzambe, mpe nakoteka biloko na ngai, babusiness na ngai et tout. J'avais beaucoup d'argent. Et puis à un moment donné, nake na zamba ya intendance, j'étais en train de prier, Nzambe akocontinue oyebisa ngai eloko moko, nalobi sundola yango. Donc natika, donc natia ata ndeko ya famille te, natiki yango nga, nakei, etali nga lisusu te, etali nga te ya oluka mpenza ya oluka ye, naboyi. Alors gérant ya boulangerie na nga, komona ezalaki prophète Joseph Fils, je le salue déjà en passant, abala mpe aza mosala Nzambe. Ye moto azalaki gérant ya boulangerie. Jour mosusu na butu na ye, ayebisi nga, mpo nga bandolingo babenganga boss te, nazolinga babenganga kaka pasteur ou bien frère Richard. Alors ayebisi nga bi pasteur, na butu alobi naza kosambela nde tozala kosala pâte awa, Nzambe ayebisi nga nayebi soki osundola biloko nyonso osala, tika, salaka mosala na ye. Nga oh, déjà na mosala Nzambe na se donnaka corps et âme, tout ce qui est de Dieu nga nazwa yango sérieux, natiaka mbongo na nga na mosala Nzambe, nasinvestisaka. Bon, Nzambe akoyebisa nga natika sur base de quoi? Mpo nasala nini avec ma famille? Toutes les réalités que totraversa déjà, ma famille avait trouvé le goût mambo ebele au travers de moi. Naboyi, nalobi oyo eza comédie, c'est plus du sérieux. Nabandi oluka Nzambe, Nzambe ayebisi nga natika. Na 98 tokoti retraite moko na basœur Esther Akawa, que je salue, parce que au même temps j'étais déjà pasteur, mais nazali mpe koyemba na sœur Esther Akawa. Tokoti retraite moko du 20 novembre au 21 décembre 2008. Le jour na obima ou 2008, le jour na obima retraite, baobenga nga epai ya petit frère na nga, alobi pasteur, awa na boutique na comprendre te, ba bidon ya mafuta ba 20, 25 litres, ba 30 litres ezolimwa. Na biso ezolimwa, moto ayibi yo tabi te, nga mo naokotisa biloko, nga mo naomisa biloko, elimwe. Na biso là c'est Dieu. Na boulangerie ekomi so babeti pâte, une fois pâte esili, courant ekei, fo babiloko wana ebeba. Ekomi kaka bongo, biloko ekomi obunga na boutique, na boulangerie. Sur 84 stock ya sac ya farine, natikala na demi sac ya farine. Batravail balongwa ndeni, fo nafuta yango bambongo na bango, naza obligé oteka nyonso nakozala nango, nafuti bango. Na yo se retrouver ke na boutique, biloko oyo nayaki kocalculer etikalaki ngai ya 3600 $. Camarade na ngai moko, José Maswe, aza sikoyo na Limete. Ye na ngai tozali na baboutique, toandosomba ne biloko ensemble. Ngai asini akota na ngai na Marsafco. Sikoyo nayebisi ye: est ce que nde eza boye, nakoki otekelo biloko oka ndenge eza boye na prix de gros te, opesi nga 3600, yo ocontinue na yo. Aboya, abiso nalingi apesanga 600 $. Nakobanga wana ke déjà naokende perdre biloko nyonso. Nazwi 600 $, ye azwi boutique mobimba, biloko ya boutique nyonso. Naki oluka pasteur na nga mo Benjamin Mayamba, nayebisa ya bondela Nzambe ayokela nga mawa, naluka nasala ata business. Nazwi dîme, napesi ye. Ayebisi nga malgré nazwi dîme e ata nasambeli mpona décision Nzambe azwi likolo na yo échange te, eza appel na yo, Nzambe abengi yo mpona mosala na ye à temps plein, donc oza mosala mosusu okosala ata par mosala Nzambe. Et c'est comme ça que na nayaki kozwa 60 $, napesi ye. Na se retrouver ke fo nafuta sikoyo baniongo ya batravailleur nyonso. Heureusement na boutique ezalaki petit frère na nga, na maison ya téléphone ezalaki petit frère na nga, na boutique et na boulangerie il y avait 13 travailleurs. Donc nafuti, ekokaki te. Prophète Joseph, que Dieu le bénisse, yayebisi nga wabi vu kozosouffrir, je préfère ne pas prendre quelque chose chez toi, futa bao bakofutama. Alors na batelefone, petit frère na ngai azali na nakobenge likangu, donc mwasi na ye moko aza vivre na ye. Ye nde ayaka azwa fongola, ayiba batelefone nyonso, akenda nango Angola. Donc na yo oyeba yango même 10 ans, 8 ans plus tard. Alors moyen mpe nalandeli ya te, parce que naloba eza Nzambe nde apermettre, Nzambe nde apermettre. Sikoyo na mwa mbongo yango natikali nango, 500 $ moko nazalaki nango, c'était le 26 avril 2010. Mama na biso azwaki problème moko, fai napesa ye mbongo wana mpo akoka kose débrouiller et tout, aluka mpe ndenge aoluka place ovanda, parce que ndako na biso autaki obukana na libanga. Ndako totikalaka nango, à part oyo babotolaki, nakóma na rond mpo nga bayibi nga mbongo wana na porte monnaie. Parce que naki osenga collègue mo boye, Gelor, ebisi bon, navandaka ata chez yo mpo na place akokende te, nasu na place ovanda te. Gelor wana, c'est un bien aimé na eda mingi, mais aboyeli nga. En fait, nakondana bango te, parce que le Seigneur avait un plan sur moi. En fait, alingai vraiment kocorriger nga ndenge il faut nazala mpe ndenge il faut nasalela ye. Nakomi olala na wenze na biso ya Salongo, nalalaka libanda, ouais. Nalalaka wana, nasambelaka, nalalaka wana. Parce que nazala otambolaka na châssis na ngai ya vivre, mwa bilamba natikalaki nango. Ti toyokota retraite mo, nayokota retraite mo ya une année na basœur Ester akawa. Jour tosilisa retraite, naotuna Nzambe sikoyo nakokende wapi, mpo retraite esili, na place ni ya kolia, ni ya kovanda, ni ya kolata, place eza te. Nzambe ayotinda nga na famille ya papa Margot Kalala. Nde toyebana ye te, bango bayeba nga te, nga mpe nayeba bango te. Le Seigneur m'a envoyé là-bas mpo naki osolola na bango, naki osolola na ye makambo bando concerne vie na ye na famille na ye. Et ntango nalobi nango, nde toye kosala na bango rencontre. E ayebisi nga: "Ah, papa, kutu na place ya ovanda." Donc nga Nzambe ayebisi nga nakende kuna, ni ngai nasenga bango place, ni bango bayebaki na oya. C'est comme ça que nayaki kozwa place wana. Tobandi osambela, nde Nzambe ayaki kopesa nga sikoyo vision na nga particulièrement, hormis baservice nasala, parce que nga nakambaki église mère na biso na puissance ya pasteur na biso pendant de 2001 à 2007, nga moko. Et puis aye koya, totravaille neti 2009. 2009 alibéré nga, et de 2009 jusqu'aujourd'hui 2021, nde nazo œuvrer na kati ya ministère na nga personnellement, oyo Nzambe aresponsabilise nga comme étant pasteur. Et c'est comme ça qu'on a bandi koœuvrer petit à petit. Nzambe aye kopesa nga bainstruction, ayebisi nga: "Nga mutu nazwi en charge, na olatisa yo, na oleso, na omeliso, na omema mikili ya libanda, na opesa nyonso ozala nango mposa, mais à une seule condition: mpo na obanga nga. Ya mibale, place nyonso baobenga yo mpo kende osala mosala na nga, koexige eloko te, kosenga mpe eloko te, kopesa mpe raison te. Soki osali mosala na nga, bapamboli yo, ozwi, parce que moto nyonso yango opamboli nga na bando opambola ye, mais soki bapamboli yo te, koexige eloko te." Ya mibale, ayebisi nga, alobi: "Soki nalobi osenga te, kosenga mpe te. So nalobi senga, osengi." Ça veut dire, hormis babesoin na nga, hormis baposa na nga, eza différence. Oyo nalobi: "Ah, ndeko na nga, na besoin, okokabela nga," wana eza nga. Mais ça veut dire que nake oteya to nasambeli mpo na motu, Nzambe asali bamiracle, et puis nalobi ndo Nzambe asali miracle bo, il faut ka opesa nga mbongo to osalela nga boye, je le fais pas. C'est comme ça que le Seigneur a commencé à me promettre, et par la grâce de Dieu, je suis ce que je suis. Et comment peut se réaliser l'église mobimbo na kambara mwa ngolu mpe ya mutuka. Nzambe apesi mutuka na kutu nazwa ngo ya un enfant, ayebisi nga mpe: "Papa, sambela nazwa mosala songolo. So Nzambe asali ke nazwa ngo, na osombela mutuka." Tosambeli, Nzambe asaleli eloko asengaki, asaleli ngango nanu te. Après ekoyebisa nga: "No, gouvernement ezochange, soki osambela mpo na nga nakota na mosala songolo." Donc nakosite te mpo na bato barepere te. Nasambeli mpo na ye, likambo asengaki, Nzambe asaleli ye. Nda ye kosombela nga mutuka moko, Mark 2. Asombeli nga Toyota Mark 2. Ntango nazwi Mark 2, et puis 2 mois, Nzambe aye kointerpeller, alobi: "Ntango osengaki mosala wana, mosala na nga asambelaki lokola asengaki te. Yo moto olobaki il faut pese mutuka oza nango, okosomba nanu ya yo te sans sombela ye." Donc falaki avant somba ya ye, fala sombela nango nga. Nde Nzambe ayaki kointerpeller ye, azwi siko jeep nde asombaki, Hyundai Santa Fe te, Hyundai Santa Fe, ayopesa nga. Donc ntango apesi nga, nde à partir ya wana, ye mpe Nzambe ayosala ngolo, ayozwa mbongo mo ebele, donc je vais pas dire, ayosomba Lexus 2016. Donc en fait, moi, la grâce que j'ai. Ngolu ya Nzambe eza kaka bongo. Au fait, nga bato bayebi nga to bato bakolanda émission na nga, so bayebi nga, bakoyeba ke le pasteur Richard, il n'est pas exigeant, il n'est pas compliqué, asengaka te, aobligeaka mpe te. On est arrivé presque à la fin déjà. Merci beaucoup na témoignage kitoko oyo. Même nga mona pensée te ezala. Merci. Si moto akomobima basili na bilamba, c'est très grave. En tout cas, Nzambe aza monene. Non, c'était pas facile, so il faut kopengwa na kopengwa. Oui, bien sûr. Ah. Obeta libaku mpe, surtout place ya libaku ya makasi, eza penake nazali na pasi, napeli, namozwa ata mwa 50 francs oyo mama azolia, nazonga oyebi so esprit faible. Nakoloba eloko moko important à cause ya makambo ya Nzambe na prophète, pasteur na nga, professeur na nga moko, Jazz Nestor Mafuta, e azalaki assistant professeur na Unikin na psychologie, non, na philosophie, entre philosophie je crois. Obi alobelanga bona miso ya bana classe na biso, ere tozwi badiplôme et tokutana na matanga collègue na biso moko akufaka, Sylvie Maswa. Ayebisi nga: "Richard, toi tu continues toujours avec des choses de Dieu, avec la crainte de Dieu. Regarde ta situation, rien ne change, tu es toujours pauvre, tu es toujours quelqu'un qui souffre. Avec ton Dieu là, tu vas souffrir et tu seras complexé de tes collègues des études." Alors lorsque ayebisi nga bongo, abi na ozala complexé na obando ya osengaka bango, parce que nga nakenda Unikin te. Mais Dieu bon, aujourd'hui je suis un théologien, nasala université nde bandeko nyonso, sauf que nasala vraiment université théologique nde Nzambe alingaki. Vraiment, on est arrivé à la fin, vu la lumière du jour de communauté. Alors, comment on peut vous contacter? Nous sommes peut-être pour sa prière. Aza mwa problème ezotungisa ye, badifficulté, akobenga na numéro? Merci beaucoup. Numéro na ngai ezali +243 85 43 33 282. +243 85 43 33 282. Vodacom ezali +243 81 63 56 923. Donc ce sont mes numéros de téléphone. WhatsApp et surtout à 85 de WhatsApp est en permanent. Voilà, merci beaucoup, pasteur Richard. Merci beaucoup. Merci. Ça n'est vraiment fini pour aujourd'hui. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Portez-vous bien.